batela elemo na yo, batela kondima na yo, ata kumekama, tabitumba, oye tarami, okile ningani, mabota la koya awa, okoluka ngai nzambe. Afrique qui manque de télévision, vision d'Afrique et vision du monde entier. Très chers fidèles téléspectateurs, partout où vous êtes dans le monde entier, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Soyez les bienvenus sur votre chaîne Afrique qui manque de télévision. Toujours émission Bosolo Tata qui manque. La présentation, c'est toujours votre humble serviteur, splendeur de Longana, autre m'a dit moi la Bokoko et son Makassi. Yarou, t'en as bien dans ton Moko Malelo, vous allez comment on a bien Moko. Awa, toujours mis na Mboka ya Lou Tendele. Balobi était awande to ka ko bongisa mili mona biso to kota ki mabondeli kasi to ko kota bande ko na biso ya OFK en sigle ezali organisation des élèves finalistes ki mbangiste bango bayaka après avoir reçu sa preuve na bango bayaka ko la tata moko njabule papa simo ki mbangu ki ngani aleka a corriger ba item na bango kasi nzambe muli mo santo abateli biso ngai na bino pe to kota na mokolo molelo yango to zali awana ba cadre na bango ba ko pesa la mo mokie makambangu ezala kanini OFK ezali nini botika la kuma penché toye ba petoyoka mai nini oyo elekani awa na kati ya mabonde lindenge basali 5 jours topé une semaine na bango awa na mboka Lutendele butalangai bonjour. Bonjour papa journaliste. Santé za bien? Oui, santé za le malamu na ngolu ya tata nzambe nkolo espé tata mulimo mosante papa smoke mokan ani mosungi pe mobate lambiso. Très bien. Bino pe bozali malamu? Oh, ouais, kimia na ngolu tata. Et bila mande ko ba jour lelo ce qui vraiment koyi ba en profondeur. Bakoyi bayondenge nini ozali nani to mekape koyi ba directement. Merci beaucoup ngai na bengami na kombo ya papa Mbwe Nombaki bénédiction. Nazali bongo le président du conseil d'administration de l'organisation des élèves finalistes kimbangiste ndenge na lingomba balobaka président général. Na selon structure ndé biso to zan niveau ya conseil d'administration, conseil d'administration ezali équipe ezali kezali ko tala pe ezali ko diriger ba finalistes à travers le monde entier. Très bien, vous êtes là, vous êtes là, minute êtes là, vous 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 êtes très bien. Comme directement, tu es en profondeur, tout le monde déjà président, et bon, vous êtes bon, bon. Comme mon papa, Mbwangi Poba Joël, je suis secrétaire administratif, le conseil d'administration de Katia Lissanga, et le finaliste de l'OFK, en cycle. Très bien, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes vraiment OFK. Yango ezali nini? Bon, OFK ezali strictement ko ezali ko evre na kati ya lingomba kimbangiste. Nde mission principale na yango ezali ko lakisa bandeko bazali ko tanga ba finaliste na ba pré-finaliste ko lakisa bango nzela ya mabondeli na ko renforcer ba capacité na bango na nzela pe ya ko tanga. Donc OFK yango na pe ba mission principale na yango. Très bien, on a toujours une mission principale à OFK, parce qu'il y a un peu de temps. Bon, et Bandeli à Lissanga, Oyo, Tokoloba, déjà à partir de 2008, et Zalaka, Tata Pasteur, moi, qu'on a commis à Kimbanteke, et Zalaka, secrétaire communal à l'époque, et comme on a papa Godin Gwashi. Et actuellement, Zali pasteur sectionnaire la paroisse Nabiso Kimbangiste ya Ngafani 1. Yé, a joué moi li kanisi. Ndenge ba finaliste ba kenda ko sa l'examen d'état. Voilà. Ya monaki ah, pour nani ni te to kanisa ta bana na biso ba Kimbangiste, to pesa ba ngata cours d'encadrement. OK. Nde e bandé la kawana, ya bandaka na ba cours d'encadrement déjà à partir de 2008. Nde et cela qui est tombé au permis, à qui la paroisse est comme pasteur sectionnaire, de Kambouana, et ce qui est vraiment Kakabongo. Donc, moi, et le Koya Banda qui est encadré, moi, Banda qui est encadré par finaliste, et cela qui est vraiment le sous comme tel. De événement, moi, qui est le Kakakakuna na Kimbansek. Voilà. École Nabiso, moi, qui est bien à Makina, comme ITC Mandombe. J'espère bien avoir année scolaire 2011 et école où on a banéka au salaire néant 3 ans d'Iran école et salaire néant des bah élèves au bah on est content en école où on a bah mon équipe était ah
Je suis allé à l'école. Nde papa wana nde abandai kolandela kadima na bango et une délégation salama qui n'attend wana avec yemoko papa révérend pasteur communal à l'époque papa révérend nounou à l'époque azaki pasteur communal na Kimbanseke donc ba komina nkamba nde ba exposé qui ka et pas ya tata mokonja boule que bana na yo n'école oyo elati kombo ya ITC Mandombe bazali ko sala l'examen d'état bazali ko zoate Nzokande pofie moko le kakawana atikara ko loba maloba mabe na école wana oh donc alakela ka alakela ke école po balongola ka ba permita ka ya sevela kate oh yango école wana na maloba prefet wana nde école bande ko zoi susute metong bana ba komini bo sota tamo konja bule na nkamba na délégation ba salaki na pasteur communal yemoko pasteur communal tango exposé ka bo sota tamo konja bule tamo konja bule lobi di loba liboso ke ah di kambo tata nzambe ezalaki nde kolukanzela mais bokende bo sala be examen ce que aussi si ko sala be examen ba résulté bimi bozongelanga awana nkamba nde bana pe bazonga ki motivé de quoi ba yoke ki di loba ya papa ton bazongi ba komi awa ba sala be examen na bango voilà nde na sima nango résulté ko bima positif ba sala ki ba 100% bango nyonso nde na isengo wana ba loba ki to tika boyete ba sala ki susu délégation bakenda ki to wana sikoyo na Céline Céline oyo papa Emmanuel dikufwa na azalaki ko kamba Céline 7 bazonga ki sou nkamba pona sikoyo ko sala remerciement tango bakio ko sala remerciement pa tata mokonja bule na tango wana nde tata mokonja bule azalaki ko talisa bango makambo belé ayibisi bango ki ah ikamba tata nzambe bande ko lukanzela e akotuna bango mituna moya mingi ayibisi bango ete ah bino sikoyo pona nini soki bosali de examen bino bengami bakimbangiste bana ya nzambe molimo mosantu donc bosali de examen pona nini ming bokatanaka yemo ka répondre bango abike boza ba négligent makamba classe bolingi komi pesa te par là aki ko pesa bango deux conditions condition mi balo apesa bango apesa ki bango na tango wana si kino lelo oyo yango ezali ko exister na kati ya organisation oyo condition li bosali bisaki bango bana tongo bozali kotanga botanga kama kasi lokola nzambe azali te pe ya mibaye koloba bana tongo bozali kobondela po bondela kama kasi lokola bozali mayele te nde baye o bazalaki na délégation wana ayebisi bango soit souligné abi likambo bino bobandi boye nazana posa na mona ngona ba paroisse na nga nyonso donc bokende bosolona na ba mbuta lingomba ba papa représentant bo sensibiliser ba finaliste nyonso nde a parti ya wanande lisanga oyo komaki kokota na ba paroisse nyonso kino lelo lisanga oyo panzani presque na ba province belé ya RDC et komi na Brazzaville muke muke pe zali kokota na Angola donc moi historique ya mukie otoko kopesa nanu pona ko talisa na bande ko bazali kolanda biso lolenge nini organiser bandedi pe lolenge nini et komeli donc c'est un peu ça papa journaliste. Matondo mingi papa Joël en tout cas na bandeko baibi histoire te yangwana to biete botinda bana bino vraiment organisation ezali malamu ezali kosunga ngai mko pe papa splendeur dialunga na mwana bokoko na lekela na nzela wana. Papa président tu yena ngambo na yo. Awa bosali déjà une semaine. Ndenge toujours bien formation et puis ndenge toujours comme on a bino toujours na bien à prière. Kasi makambuni na motuya. Oyo elekani na kati ya mabondeli durant une semaine obino bosali awa. Merci beaucoup papa journaliste na motuna ya kitoko oyo pesi katikati na biso. Très bien. Ezali ete tokotaki awa depuis mokolo mardi. Soyaki awa ndenge organisation na ba programme nango ezalaka tango nyonso. Tango bana bauti kosala ba examen d'état e bongo bakendaka ko corriger ba item na bango kwari le kanzela ya correction. Nde na tina wana papa ebisaka biso ete bokotana mabondeli po bato bazali ko sala makamwa ko traiter ba bloko wana
toyebi bango te mingi bazali batu malamu mingi bazali batu malamu te voilà esengi na bino kokota ka mabondeli po ete bosenga ka ipai ya tata nzambe po tata nzambe nkolo tata mulimu mosantu asunga ka po ete esika bazali kokoze biloko yango makama malamu nde elekaka wana pardon nde tokotaki sima bokoti na biso tokotaki mardi ba programme derolaki malamu kino lelo tokoi malamu toyaki pas seulement pour chercher le diplôme ya bana toyaki pona kosenga tata nzambe nkolo tata mulimu mosantu premièrement ta loboko pona organisation olikamango kende liboso i résulté pesaki pe positif pe ya mibale toyaki pe pona kosenga pambate ba kolo organisation bangwana nde bazali bana tosenga ki pona bango po ete mayema somali kana kimia organisation lisanga yango ndenge tosalaki yango en tout cas ba résultat pe kendaki positif eleki malamu pe na suka total saki mato sengaki pona papa pona mai o ezali koleka actuellement lingomba mamba kulumbimbi pe situation ezali koleka na mboka na biso nyoso totia ngona mabondeli ba message pe yaki po tolobaka yango tango nyoso ezali malamu pe pona ko transmettre message oyo tango tokosambela ka toye bakayete tata mokonzo abule tata simo kimba okiangani azala ka elongo na biso pendant 3 minutes voilà ce qui ozali ko sambela pendant 3 minutes ce qui 3 minutes est dépassé nde tata kendaka batika la kezala rende ba ange lunde bazwa ka likambo yango ba kendaka na yango pa ya tata nzambe voilà. Kasi na mabondeli we ezali ya butu ezala ka ete tata nzamba taka kitswana donc ezala ka lokola air supplémentaire te kitswana akoyoka kozala to se libondeli ya 10 minutes ya 15 minutes ya 20 minutes tata nzamba zali pona koyoka ba message par rapport ya ba contenu o nyos to sengi ba message leki malamu tapa apesi message pona bana na ye assurer bana na ye ke diplôme ezali à 100% par rapport ya lingomba alobi ke to tambola bo moyo bo santu pamba te bo moyo bo santu yango ko fungola biso makambo nyoso obiso zali na yango posa pe ya ko talisa biso par rapport ya mai oyo mazali koleka na nini donc na mboka na biso to reconnaître toujours elongi na ye to tato la kombo na ye pona wana ye moko tatanza mekolo estamu le mosantu akosunga pour ne pas kokota pena ming profondeur pour to zali boso ya etando iki très bien buta wana soki na comprendre bien ça veut dire que obi ba message epesi epesa maki ndenge nini isala kindoto vision to batu azoli ko mona ngo vraiment boye na science on zambe muli mon centre tata simone kimba ngo kiangani pe valonga pesi na bino merci beaucoup papa journaliste esika o tozali ezali esika ezali sainte très bien eli kolak saete tozali na tata mokonzo abule tata mokonzo abule presence na ye pe kit na ye alibela ezala kana o esika pamba te na 21 makambo mingi o elekaki très bien awa na ba message epesa mi vision epesa maki ye moko tata mokonzo abula monani sur place e pa ya bana na ye oyo apesa bango do ya komona pe ba message yaki na banzela ya bandoto na banzela ya ndenge na ndenge donc nyoso epele kaki na ba kategori nyoso yangwane papa alagisi ezali ko relaxa ke azali pene pene na biso nyoso eleki malamu voilà merci beaucoup mbuta na ngai tokende directement na ba parents oyo jusqu'à présent ba buya ka bana na bango ba ya na organisation message nini ya malungo ki ko pesa na bango. Merci beaucoup papa journaliste na motuno opesi biso tozali ko adresser yango directement et pas ya ba parents ba boti ya bana to ba tuteur o bazali ya bana voilà organisation des élèves finalistes ki mbangiste toyo ki ndenge papa secrétaire administratif général auti ko lobela yango ndenge longo bani ezali ko assurer encadrement scientifique pe spirituel tozali ko mona mingi lelo yo ba classe tozali ko tanga moi ba négligence et koti makasi par rapport à organisation ya ba dispatchement ya cours na niveau ya ba école na biso moi nazali koya zali ko kota pena profondément te na kati ya notion pour ka comprendre notion toi comprendre quelque chose voilà. Mais na niveau ya organisation des élèves finalistes kimbangiste et organiser le plan scientifique et organiser ba cours d'encadrement bana ba yekolaka ba tangaka esika eloko azoki yango te ndakisa ba dissertation oyo bakenda kosala examen d'état moi na ba misusu ba maîtresaka yango te na ba école kasi na nzela organisation ata ba cours wana moto azali ko comprendre yango te moto ako comprendre yango facilement a comprendre yango facilement pe akei ko défendre voilà. Et sur le plan spirituel makambo ya minene ba séminaire ko banda makambo nyoso eleki na lingomba na biso na tango ya ye moko tata Simo Kimbangu na tango ba papa voilà pe na tango ya papa Simo Kimbangu kiangani ba histoire makama ndenge na ndenge eli kolakisa ete to tinda bana baya bayekola likambo yango ndenge ezali soki bayekoli na 1921 na mbanza sanda papa Simo Kimbangu alobaka na bana ete bokende kotanga bokende koyekola pamba te
lobi mokili na biso biso nde tokotambusa yango voilà tokonde kotanga na nzela ya école tokobana kobonde na niveau ya lingo makasi na quatre organisations ali une centre de formation où ezali ko apprendre mwana comment ko ikotanga profondément comment ko ikometriser l'histoire ya lingo mba profondément ya mwana to lali sabongo te to tinda bana baya to tikate bana balala bazala na bandaku to tinda bana baya ndaki satuaki mabonde na lutendele bana bazuli kambo ya kitoko voilà mwana mususu ayaki azali azalaki na don na yeme don wana likolo ya ba distraction ko tikala na ba quartier ndenge na ndenge don wana ekenda kasi lokola ye ko sala sacrifice tata nzambe kolo stamuli mosantu a purifier moko na moko ale azongi sili kambo na ye mingi baye bazalaki ba ambassadeur na oesika basengi pona mabota na tango tozali koloba na kombo ya papa Simon ki mokanga na mabota mingi ekangolami pona nini bana bayaki ba ambassadeur yango na tango boza ba probleme ezanga kate tango makambo ezali ko salama tozalaka na volontaire ko tinda bana po ete bana bayako participer pona likambo ngo po bana bazali ba ambassadeur bango ba ko sala ba deliverance na kati ya mabota na biso bango ba komema likambo ya kitoko d'ailleurs nkolo esu na tango ya kalabana mike balandaki ye alobaki na baye ko lipe ba enoso bazali botika bana mike ba ya epai na ngai pambate bokonzi ya likolo ezali na maboko na bango ezali ndenge moko na biso awa to tinda bana ba ya pambate bazali ko yekola likambo ya tata molimo mosantu po ete mwana za na distraction za la concentra ye ba histoire kimbangwizi aye ba ki papa simo kimbango kianga nipe aye ba mayemaso o etika li lokola to uti ko talsa na biso awa yango na papa journaliste to yagi pona ko pesa epa ya bandeko bazali en direct na biso balanda biso po ete ba vanta bana te ba tinda bana directement na organisation des élèves finalistes en magister. Très bien président Ozong la okaka pona le basuka, j'espère que ba précision, ba détail bande ko ba ko landa biso vraiment molo molo. Papa Joël na maiman so o ilekani awa maiman so président uti koloba na obino boloba ki introduction na bino. Est-ce que quelque chose a moko? Bosangana kaka ezalaka ba kimbangiste to pe banoki mangiste bazala awa. Bon merci papa journaliste na kata lisanga oyo abengi organisation des élèves finalistes kimbangiste adhésion est libre to monaka surtout que le quoi to évolue ka mingi na ba paroisse on n'est pas dit na ba école to évolue mingi na ba paroisse to sangisa rende bana na ba paroisse mais ana bana msusu ba no kimbangiste batanga ka na ba école na biso ya kimbangiste ba école conventionnée kimbangiste le coup là bas à la rappeler na ba kimbangiste kuna au moment là bas programme ndetse ya bakou d'encadrement oyo organisation et organisaka au moment là pe bande kona ba no kimbangiste bayaka tinde pe tozali boye pour votre information papa journaliste na bande kozali kolanda biso pour votre information ba no kimbangiste mingi pe ba côté libiso na katikati sika oyo balandaki bande kona bango baninga na bango batanga kana bana ba école kimbangiste ndepe biso yo yambaki bango na esengo juste kolakisa bango nzela ya kopanza sango pe ko évangéliser na tina lingomba na biso pe na kombo ya papa Simon Kimbango. Très bien Mouta Joël lobaka ka yasuka pote ngai na bino toka bana mukolo moyo na ibiete to kozwa jour vraiment ya malamu pona ko kaiser vraiment ko en profondeur to sonder o lini wa bengi OFK Mouta lobasuka na bande ko bazali ko na biso na mukolo moyo. Bon li lobana biso ya suka ikoyo kozala boye na lisanga ne tozo évoluer voilà tozali ko luka ko organiser makambu ya minene ba séminaire de formation ba enseignement ba jury ba jeu concours et ba bloko ana nyoso juste pour na ko renforcer ba capacité ba ndeko na biso o bazali bana kelasi voilà yango bandeko ya mitema malamu oba moni pe ke bakoki ko aider biso ko sunga organisation pona encadrement ya jeunesse voilà. Bakoki pe ko mona biso ata na nzela na bino ba journaliste bakoki ko mona bino pona ko luka ndenge ni ya ko sunga biso pona musala ya Nzambe e kende liboso pona encadrement ya jeunesse. Merci babete réussite za 100% réussite en tout cas ezali 100% le quoi tuzai na Nzambe. Merci beaucoup président tuzungi na ngambo na yo lelobe ya suka na yo ezali nini pote ngai na bino toko bana mokolo molelo. Merci beaucoup papa journaliste liloba na biso ya suka ezali premièrement tuzungi si lonkumu penke mona tata Nzambe nkolo tata mule mosonto papa Simon Kimbango kyangani voilà poso kito kota kia wa ezali na volonté na ye o nyoso bana bazui awa ezali na volonté na ye ezali ete ndenge papa secrétaire a otikoloba to sengi surtout to boyera na biso batute
pona koya ko pesa o etali lokola makanisi ya kitoko ya Bonzambe pona épanouissement ya organisation des élèves finalistes kimbangiste po ezali lisanga yanga ni tata molimo mosantu lokola papa inspira ka yango epa ya mutu mutu wana azali représentant ya Nzambe yango wana tata molimo mosantu organisation ezali kotambula na nkombo na yenyo sozali na nkombo na ye ce qui pose na makanisi ya kitoko neto tsukoloba ko hésiter te approcher biso oya pour plus d'informations pe o bakisa oya yo na par na yo ekozala likambo moko ya malamu na bolingo ya tata Nzambe yango wana biso ya suka comme message toyaki pona kopesa epa ya bay oyo nyoso bazali kolanda biso na tango yo ezali lolengo wana papa journaliste. Matondo mingi bambuta na ngai. Merci na bino très cher fidèle téléspectateur qui nous suit partout à travers le monde entier. Balobi était Afrique Kimbangu télévision, vision d'Afrique, vision du monde entier, émission Bosolo ya tata Kimbangu. Investigation autre que ça là partout au bon monde na katokoti la gabino. Le lot se retrouver awa na lutendele tokuti bande ko na biso baye ko pesa tata muli mo centre maboko na mabondeli pe ko senga ye. Makambo etali ba diplôme pe ba vie na biso pe bongo na bongo yango to kolba ka ete mabela lutendele tu explika na be Michel le ka ete awa tata Simone Kimbangu ki anga ni présence spirituelle na ye e kozala ka tango nyonso isifika ka yufuka mabenga ye akoyanola yo émission oyo vraiment kokanga oyo mon côté aujourd'hui émission partager commenter liker e kozala vraiment malamu mingi soki bo sepela ki nelema. Bonjour, je suis Mingi et je suis Mwana Mboka Jordan Timantiemi. Je suis à la caméra et je suis à la caméra. Mwana Mboka Alenda Tonda Telema. Je suis prise de vie assurée. La présentation, c'est toujours votre humble serviteur. Splendeur, Dialungana, autrement dit, Mwana Yabankoko. Tout le monde est à la caméra. Je suis à la caméra. Vous Batela elemo na yo, batela konima na yo, neta kume kama, tamitumba, oye tarami, okile ningani, mabota la mabota la voya awa, okulu kangai Nzambe.